Alima imona ye mama Alima imona ye Amso Alima imona ye mama Alima imona ye Alima imona ye mama Alima imona ye Alima imona ye mama Alima imona Praise the Lord. Bozongaka na ba studio, bozongaka na ba studio. Ba mission ba bimisi bango bazongi pe na studio te. So nzembo yangi bien bazonga studio te, pourquoi bazongi ba studio? Totala bango bazongi ba studio te. Po nzembo yangi bien beta mosusu te. Départ ebanda kala ngai biso sata kabwana nzambe ya pe départ. Pourquoi balobela te bolobela yango te? Sata pa kabwana nzambe. Le marquis elongwa maison mère mobimba te. Pipi elongwa BCBG mobimba te. Eh? Langa langa star elongwa Zaiko na Viva te. Victoria elongwa Viva mobimba te. Séparation ça date de longtemps. Yoka mwasi oza na elongi obanda na ye te. Tosi meme to deveja ye te. Séparation eza ya kala. Eza biloko ya kala tobanda yango kala. Ça date de longtemps. Po papa chéri po botyaka mamle tuka. Yango okanisaka papa chéri nde bato balongwa pane. Bato balongwa bisika ebele. Bato balongwa bisika ebele. Mais ya papa chéri lokola aka prêtre, aka président pe ya clan Wenge, yango botyaka mamune ka séparation ça date de longtemps, eza sujet tabou te. Ok, Blanchard Mosara. Bana Europe, bana Amérique, bana Océanie, bana Asie, lelo hein, na meme bino Blanchard Mosaka, nde nayebisaka bino kaka nga makambo hein, mami Ide Soki na Paris vraiment hein, Isaac Ekofo, Patrick Ekofo hein, wana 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 wa ya nga ya motema hein, Blanchard Mosaka. Nalingi so naloba nayoki lelo obi 21 ans na kati ya Wenge BCBG. Na 21 ans na kati ya Wenge BCBG wana eh, ya malamu nini oyo okuta na poso fana da 21 ans da so fana da 21 ans c'est quoi akoko na kati ya Wenge ya ba malamu nini oyo okuta na kati ya Wenge ko adela debuka lupango ya mama lelo eleki yango eza te clair suka mwana mobali ya vite mère paka na kini te na mwasi ya carte électeur te po kona sopa na carte électeur papa papa chéri na mwasi aza eloko ya nzoto omoni na chronique na ndenge babeta pa mami lela problème mokende nabangaka Jackie Ndala. Pourquoi nabangaka Jackie Ndala? Parce que asala deux émissions na deux chaînes efula bato. Atika mpenza kombo. Atika kombo na Congo web, ba misusu baye efuli bango. Atiki kombo na digital, misusu baye efula bango bakumisaka ye te. Ye asala ba nzela esala mpe bato Jackie Ndala. J'ai beaucoup de respect na Jackie Ndala. Jackie Ndala namona ye orchestre moko ememe poto elobi na TV alobi bomema nga poto te Jackie Ndala. Bazwi mpe masa nde ba remplacer ye. Jackie Ndala respect na ye asala deux émissions efula bato mais bandimaka ye te. Batanga pe kombo nete. J'ai beaucoup de respect na Jackie Ndala. Ye pena tete ya solo ba mingi ba na patie na liste ya poto aboya na mona. J'ai beaucoup de respect na Jackie Ndala. Sala ba émission fula batu. Na 21 ans na BCBG. Na 21 ans na BCBG na zui tout. O mbala luka buka lupa na zwa. Ouais, moi c'est moi c'est na la carte électeur. Na carte électeur. Na moi c'est pena na kanda eloko ya nzoto. Merci na Fabregas quoi. Non diminaka misusu wana. Hein, merci Fabregas quoi. Donc bref 21 ans babiloko ya bien eleki trop quoi. Ah, nga bafinga nga na chez biso te. Mais na PA et puis pas yango na pema na namoni émission ya mutu moko te ya ba musicien na ba chroniqueur wana namoni ndako nde na luli yango koleka yanga ko nanu te. Ouais, bana mona sepeli lelo. Eh, lelo vraiment lelo Blanchard Mosaka des livres passés. Na tonga su pa na biso. Na tonga pa na biso donc na na sala makambo tu bato basala mokili na eloko moto eh, Blanchard Mosaka. Nazoya tout pona papa chéri. Ebele bakenda poto lelo alongwa ake France na avion kaka alongolaki awa yango avandi na France. J'ai fait 51 avions aux États-Unis. Pona papa chéri donc pa nanga ekoki nango nakoki mpe soki poto te navandi na nga otina na mikili te. Na pala pona papa chéri nazwaka vie na nga naza l'aise nabangaka motu te. Na 21 ans na BCBG, oza na combien de chambres papa chéri atikela yo? Hey, orchestre eza mosaka musique eza te. La personne morale du groupe Wenge Musique il s'appelle Papa Chéri. C'est le président du clan Wenge. Abenga zwa chance abenga mutu président te babenga nde président. D'après histoire, nde totangela nde toyoka parce que histoire eza teti. Et puis ba changera histoire te. Donc bref, nazwi nzembo na nga moko na tie esui mais apesi ngai yango na otia tour oyo eza nango grave te, faut tiaka banzembo chaque année te. Omona moto lokola Frank Lassan anatia nzembo moko après 8 ans maa na succès mabe. So natangeli oyo Frank Lassan oyebi ete me nzembo no oyebi laissez tomber, laissez tomber banzela wana batia na Frank Lassan atia nzembo après 8 ans. Jackson grand prêtre akufi na 4 albums, 5e na, na, na studio, mais vraiment asala 20 albums alal même pas na linzaka Jackson. Donc kwana bilamba ebele eza ebi koyeba kolata te. Biso oyo na biso ya pièce, kwana bilamba ebele eza koyeba kolata te, mpo mama gambele bana baballon mebe olata koleka biso te. Donc nati nzembo moko, mais osalisanga succès ya mbula na mbula. Nayebi te moto asala hymne national, basala yango kaka de la Zaïroise na Debout Congolais, eh? Abe boka na prof Lutumba. Ese si tozwa bulu basala hymne national mosusu ata ya seben te, toka na Zaïrois dans la pena debout. Yango bapele eza lima imona babinela balima service babina ti lelo. Yo mpe obinaka yango. Donc soki osalaka eloko ya bien, osalaka eloko ya bien. Nasalaka nzembo moko, me ekanga ngai esuyame, eza lokola Bebe Chanda, eyebani koleka banzembo ya bato nyonso, eyebani ave bima Bebe Chanda. Marai azela so asala po alesa ye non vie. Marai abike Bebe Chanda abeta stade mardi, Marai moto atanga mbongo. Bebe Chanda akutana président de République, Marai moto atanga mbongo. Mwa Mosaka na nzembo nanga moko, j'ai eu la chance ya kokende na 4 palais présidentiel, 3 na Afrique, moko na États-Unis, mais akwanga te. Nakendaka Mandela, nake na Saint Denis, pa président Sassou Nguesso, nale na mariage ya président, ya président biso Joseph Kabila, son excellence. Naza apolitique, mama parti politique etalaka te. Mama président na biso, mobali ya mama babengaki papa, nazo bango na côté wana mpo mosusu bazwaka na baangle moko boye. Non, mariage ya chef de l'État ya Congo, atoki mpena biloko na mesa. Mama Olive atoki, bakenga mpe nayetoka na même mesa, nalia mesa moko na président de la République mpo na papa pa chéri eakwanga te. Nakesala émission suka na ndako ya Trump na Maison Blanche mpo na papa chéri. Ekoki nango, ekoki, ekoki, ekoki. Merci, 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 merci beaucoup, Blanchard. Nanga ye na respectake nzembo nango, apesinga mona 21, ekoki nango. Ok, merci beaucoup, merci. Merci na bango nyonso baolanda, boyoka Blanchard Mosaka. Mpo na ye aoloba bi aza clair. Donc, aza clair, aoloba vraiment, aolasaki aza mwa mosala, azoloba teke mpo bomoni na bandenge boni bomona ye. Papa. Hein? Blanchard Mosaka. Ngamba personnel ya papa soso asiki na 8, mosala esili. Yango so ofingi grand na nga na kotika. Blanchard Mosaka, question ezali, papa chéri question na ezali. 8 heures juste, 8 heures 1 minute, omoni nga na nzela na Blanchard Mosaka, question ezali lelo, lelo BCBG na tokomoyoka lisusu banungunungu. BCBG aza susu baguerre wana kalakala oyo ezalaka ezalaka, tokomoyoka baguerre yango komozonga lelo. BC Wenge, BCBG na Kingandi, na Kingandi, na Kingandi, tokocomprendre te bamakambo nini ekomowelelama lisusu mpo tozoyokayoka yango na se. Mpe Blanchard Mosaka, oza na kati ya Wenge, oyebi bamakambo yango. Mwana nyonso papa nango apesa ye kombo. Mwana papa nango apesa ye kombo te, papa aza aventurier. Et puis balabala na kombo te, tosikila bourgmestre, togangela gouverneur boye te. Veille comment baguerre eza na baorchestre, otengi baorchestre te na koloba nini? Lelo guerre eza na Maison Mère. Natanga lelo nayoka babi BCBG na Maison Mère ezosimba te, BCBG na Quartier la te ezosimba te, BCBG donc ezosimba te, babilo esimba Nous te. vivons l'époque de clan Wenge. Ce qui se passe ailleurs, ça me concerne moins. Moi, tant mieux, oyo balanga guerre ya Maison Mère na BCBG, guerre eyalaki normal. To bana parlement, tozwaki koso moko, babandaki biso guerre bango 14, nganga moko. Boyebi ndenge esukaki, ndenge esukaki. Ntango mama areprésente bamama nyonso ya Wenge, l'homme de Dieu, l'homme de Dieu, mama arespecte bamama to ya Wenge, oyo azoreprésente bamama to ya Wenge, bamama Mida, bamama Giguyenga, bamama mwasi mwana chante, mwasi Alempela, bamama représente mwasi ya Lemakaba, mwasi ya Marie Paul. Donc basi na bango tout, elles étaient représentées par Sideji Mapata, mama pasteur. Ntango nanga Blanchard, arrête la guerre, papa chéri alobi yango makasi. Blanchard Mosaka, arrête. Mapata bi arrête, papa chéri abi arrête. Nayoki, totiki yango, tosokola maboko, totiki yango, eleka nango. Toapale moko baguerre biso na Maison Mère na BCBC elekaki nango, tokosolola. Mais nakola kasi bango likasa, nayebi ntango nakosolisa bango, nakosolisa nanga bango. Donc wana se elekaki, cuisine interne na biso, etali kaka biso. Se elekaki, elekaki. Donc tona ntango répondre bamakambo misusu etola biso, faut pas réveiller le chat qui dort. Merci, Blanchard Mosaka. Blanchard Mosaka, est ce que c'est salama, hein, na Congo baporte parole nyonso ya baorchestre nyonso bosangana, bokutana, bosolola nde kala esalama na maisha? Na Ipamko nayaki porte parole, baporte parole ngaki pepe Roger Ngani mpaki pepe président, baporte parole ngaki porte parole, baporte parole tosalaki yango. Ebikama ndenge ezala na Kine, esimba eza mpe makambo oyo moko nazwi yango contre temps. Mais lelo so tozosaka na esimba te mpo bapeti ebele babimi, baimpoli bakozala te. Mpe ngai nakoya te, nakoya te. So basala yango, nakoya te. So basala yango, mwenga trop d'impoli, trop de mikala. Omona mpe na minaki animateur orchestre wana na guise ya reconnaissance, bazwi yo komi porte parole, okomotya makelele. Alors esimba te. Epesi ebele bayebebisa bulo mpo na veste moko, to so na kato to veste moko mokuse, akomolekela wana na TV trop. Akangisi suki akomoneka na TV, donc ngai esimba te. So babenga lelo na koboya. Je sais comment maintenir succès na ngai. Po succès ya pasi kozwa yango, ko maintenir, kozwa yango ya pasi te. Vous comprenez? Benzema ti début azwi succès. Mais oleka Cristiano te. Suarez akotya bi aleki azwi azwi succès mais oleka Messi te. Songo biso papa shaka bana nga succès lokwa mutu amemi ba béton na mutu. Po kitsa fo ta so bato bakomemi so baza, so bato bamemi so baza te okitsa yango ti. Donc et biso basali lelo ba porte-parole bakuta nga na koya te po ebele bayebi boulot te. Ebele basala yango par parasite, ba parasite. Aki mukala, aki garçon de course, aki nani aye donc bayebi boulot te na koya te. Je préfère la garder ko nanga pa papa chéri na sala boulot nanga pa binadama. Je suis à l'aise dans ma peau. Blanchard Mosaka lelo ba porte-parole ba bimi na porte-parole baza. Polo la komona ba porte-parole beaucoup mo finga na ba vie privée ya batu. Ya conseil ni opesa ba oyo ba finga ba bato ba vie privée. Bolongo na makambo ya musique, bolongo na nino komo finga ti donc koti ti na ba vie na ye oyo eza en dehors ya musique. Conseil ni opesa ba leki ba yebongo to ba oyo yebi ke wana ba génération mo basala ba makambo. Naza donner des leçons te. Na donner des leçons te. Na sala polémique te. Na mona ba chroniqueur ya biloko eleki, nga mona ba chroniqueur ba ke parquet. Na mona ba musicien ba ke parquet. Yongo toko ba porte-parole. Ya bino eleki, ya bino eleki. Bon, porte-parole ya ke parquet na porte-parole. Wana biso toyeba wana. Azate, oh azate. Porte-parole ya ke sous-ciat na porte-parole azate. Musicien ke parquet na musicien baza. Eleki uto leka. Ba musicien ba ke na makala pona makambo baza. Ya ba musicien, ya musicien eleki. Ya musicien eleki, na donner des leçons te. Soko mutu afingi président na yo, a débordé afingi président na yo, fingi pe ye. Obonga nde na boye. Soko fingi grand na nga biologique sikoyo, na kotika bosolola. Pona bino bobandaki te. Soko meko so mofinga tsumbi likwanga na nga pa na liaka, pa papa chéri. Na wite juste, na wite une minute numéro na nga yango. 09 98 12 37 12. Okomona nga na kotoucher tous les coins na yo. Na kotoucher partout. Guerre eza contrat te. Guerre eloko bitumba te. Eloko bitumba. Ese bitumba te okanaka eloko betinga mbata kazo sambata ya Jonathan. Jonathan la coiffe. Nakobola libanga te. Nakobola nakobola mulangi te. Alors eza contrat te soki président na nga nakoloba no makambo nyonso à la guerre comme à la guerre. Moi je vis son excellence la même Mende. A manqué États-Unis, a manqué ba président États-Unis, a manqué ba président France. Aussi toi Congo ya muke devant bango. Parce que ba toucher Congo, ba toucher pe aller là ba toucher sumidi kwa mutu te ba laisser le Congo congolais, neti nga ba laisser mon papa chéri. Il faut pas toucher mon binadama. Il faut pas toucher mon Wenge BCBG. Quand tu touches mon boss, que tu sois qui, tu vas me trouver dans ton chemin. Et puis j'ai eu la chance d'être doyen na boulot. Donc on y a avant yo tanga la TV, nga tala yo tala la TV. Et puis tout la radio la TV. Et puis tout le monde même pas radio. Bala ba parler ba chic. Nga la TV. Nazo diplôme d'état na 89 90. Soko ngoma na kotanga oza mwana moke na classe na nga zo nozo ka diplôme na tanga ngwa. Na puis la maths physique donc soko meko tumula papa chéri okomona nga. Naza donner les leçons te au fingi présent mutu ba finga yo. Oh mais Babinine, ah c'est ça qui est à quoi? Jésus ntaloba. C'est ça, c'est ça. Blanchard Mosaka. Blanchard Mosaka. Bah est-ce que yebi ennemi non? Oyebi bitumba ezalaka facile so oyebi baennemi non? Yo nde oza oyebi ke oyebi ba oyo ke oyo alinganga, oyo alinganga te, oyo alinganga, oyo alinganga. Ya tunanga mi mama papa chéri ya binadama yo nalelaka. Benemi nanga na oyeba bango ndeni. Yebi so yebi nomba suka mutu na yo atoka. Oyebi bato balingaka yo? Yebi nomba suka bandefu na yo. Non, mutu ayebi makambo wana nomba na Nzambe. Yo kasa ba nyonso balingaka balingaka. To eh? Bon nene oreketa. Oreketa parce que comme na yepe, na yepe pour te dire que bazolonga pe moko moko et bato balingaka pe te bazebele. Yo kasa bato balobana balingaka balingaka non. Oh, yo kasa yulaki na yulaki caissier ya ba Jésus. Poto tshoko caissier poto talako omelaka masanga mingi te, olingaka basi te. Sikoyo yuda il a répondu ba critères wana tout, n'a pas Jésus aza. Yule ba caissier ba Jésus. Mais que yuda caissier. Nga ba Bible mo ebele. Bon, mo te alingaka mbongo. Mais asopa. Asopa na suka. Pourquoi Jésus bengana ngene bandelité? Po Jésus ba tout. Ma revesaka ye, oh lia comme na munene, ye mda oteka nga. Mais alobaka nini? Oh nga bo église na nga akufa avant ngai. Et pour yango prévenir que Yuda akufa avant Jésus. Biso tomona yango bato bayeba linga beba ba BCBG. Akufa va papa chéri. Bango moko olingo longwa ofinga biso mais ntango olingo ofinga te tokozova ndenge na kasangulu toye tokomi so 4 kwa po tomoni yango mais lobi papa chéri mabe misu ba réserve ya ba doublure ya ba basiste mosusu le papa chéri apesi yo tout omanke bolongwa bosani balbum ya biso eki presse tobimisaka te bolongwaki mpo tobimisaka album te bino mpe banda bolongwa ozobimisa te ndenge nini ngulu atunaka mama na ye mama munono ya molai poani mama bikola bongo tunaka même question. Merci, Ye moko mpe mwana ngulu amona monoko Merci, molai. merci. Bato balongwa mpona so raison na bango nini? Album ezowumela. Bango mpe banda balongwa ba album na bango. Bango expliquer ma album neti matata mpe na expliquer so ma politique oh album na eza na macroéconomique te. Merci. Yembaka. Merci beaucoup, merci. Salut, plaisir. Na Manuela, et si joyeux anniversaire, Manuela. Joyeux anniversaire, que le bon Dieu vous protège au la terre de nos ancêtres. D'après ce joyeux anniversaire, nous avons Baxelo Mikolo, hein. La bonne na Pegan Peno, na Kata Paris, hein. Il y a eu un Saline Dongala, Mania, Michaud Dragon, Bino Nyonso, Bolinga Ngai, hein. Vraiment, na lingi Bino pe mingi. Hein, tozonga, Blanchard Mosaka, tout le monde continue, émission na biso. Ba ya yo nyonso oyo lingaka pe ba oyo balingaka yo. Mwa mbote pe na ba oyo baolanda yo na monde partout. Mwa liloba na bango esala bien. Ouais, PDG Ali Maimona, Alma Service na peso mbote ebele. Papa Chéri atiki na générique. PDG Ali Maimona, Alma Service, l'homme au service du peuple quoi. Ataka ba patron baza mais ya ya na batu ya ba tchela ba journaux. Na pesi mbote ebele, na pesi Jérôme Brown, mbote ebele, Françoise Nyombo, mbote ebele. Biso tout tokende lia na restaurant Mukunji, pas Didier Chemis, na gare du Midi wana, tokende lia biso tout. Masanga pio, kolia bien, makambo ya bien, na gare du Midi, pas Didier Chemis, na restaurant Mukunji, tolia wana, tomela pe wana. Voisin na nga Chiki, na math physique, ayebi mwana patron. Donc, on apesi Françoise Nyombo. Ouais, yo ozalaka ba mbote ebele. Babi ba ebele ba kwa pe ebele quoi. Bo ba korara te jalousie kaka quoi. Françoise Nyombo napesi mbote ebele, là où se repose le cœur de Blanchard Mosaka, napesi mbote ebele paza. Napesi mwana nga Blana mbote, mwana nga Sarnia la Blanche mbote, nga mon papa na ngo Blanchard mbote po biso ka ba blanc, Blana Sarnia la Blanche, Blanchard Mosaka. Nga Blana mwana te o bobo volume na nete. Oh Jonas le grand coiffeur na nete. Oh veille na nete. Nga ba blanc kaka. Donc moi so Blana, il y a mi balé Sarnia la Blanche, il y a mi ça papa, il y a mon papa la la Blanche et Blanchard Mosaka. Pour moi la mi ça na zo comme nyo so na Blanchard. Ah, vous comprenez? Donc mbote na ngai ebele, numéro nazo changer te 09 98 12 37 12. Na Afrique du Sud, na pesi moto européen ngai kombo na ye Barlik ya Kenge, Barlik ya Kenge, Barlik ya Kenge, Barlik ya Kenge. Aza na toza na mama na boîte na soto sala wana, na pesi kombo na ngai yo tongo yoloba wa. Na pesi pe le bogar ya quartier na biso Kolo Paleur, honorable Claude Besongo. Na monete mais biso bele na sala ba dimanche mta solo la. Honorable Claude Besongo, somi na jomo wa beauté bele bon aéroport ye. Na jeep noir et Kuba ba pina sika, jante ne moya 2500 $ quoi. Honorable Claude Besongo apesi nga peine na sala émission. Bana poto tout na ngimi Willy Lumina frappe encore. Ya ma bibi na pesi mbote, na pesi mbote papa Vito Mbala le roi des Amunda, Dieu de Makila. Hein, bino tout. Papa Chéri Zonga pour la conseil Aïcha la malienne donc. Voilà quoi. Dans le kombo ya boîte ya balika ya Kenge bona pesa ngo. Merci beaucoup, merci na balandi nyonso ya Alma Service. Papa nanga Ali Maimona PDG, hein, PDG Al Maimona, hein, Mosalino yo Trésor Tshilumbayi, hein, moko ya moko moko alobi ya makambo ya PDG Al Maimona ngai yo na benga ko lokolo ya sapato ya Nzambe, lokolo ya sapato ya Nzambe, mofiniko ya ba solution ya ba problème ya mutu nyonso. Donc yo ya mofiniko ya lokolo ya likolo papa Simo, Simo Kimonga atikaka soki kaka kotie boye, hein, ekangi yo, ya benga mofiniko ya ba solution. Napesi pourquoi pas mon DG viré, hein, DG nouveau marié, napesi mbote, pourquoi pas, hein, mutu asalaka kaka ke nazala, mutu amonisaka nga kitoko, hein, Kapangala, Kapangala, Jimmy Kapangala, hein, le grand caméraman. Napesi mbote na Julia, napesi mbote ba oyo nyonso baolanda nga mosika, Francis Bundu kaka le Brésilien disa match, napesi mbote na Peno Pegan, nabosani te kopesa mbote na Koda Mboka ya Willy Musheni, ya Willy Musheni, Koda Mboka ya Willy Ya Musheni. Willy Musheni, Koda Mboka, première moto akabela na chronique musicale 5000 $ ye. Sikoyo napesi mbote na Barlik ya Kenge na boîte na soto fongoli na Jobourg. Na Afrique du Sud, comme on a underground. Underground, hein? Underground. Underground, hein? Underground, donc, Yango nde makambo na kati ya Afrique du Sud, underground, yango nde Maman makambo. na boîte, respect par rapport à la clientèle impossible quoi. Ouais. Avec Barlik ya Kenge quoi. Ouais, merci beaucoup Underground. DJ Atanas, DJ Atanas, na kati ya Afrique du Sud, napesi yo mbote, napesi DJ, Ah, toboka DJ, DJ, napesi DJ Mongala mbote, Toboka ensuite. na boki, napesi DJ PM mbote, napesi DJ Moussa mbote na kati ya température, na kati ya limo, napesi bino nyonso mbote baye bolanda nga, mosali na bino yango, ba oyo nyonso ba na posa ozwa nga, ba nyonso ba na posa mwa numéro eza, plus 243 90 63 56 240, plus 243 90 63 56 240. Na Facebook okomi kaka Trésor Tshilumbayi, ozwanga mbala moko tosola masolo nyonso oza posa osola nanga. En tout cas nalingi bino mingi, tokabwani na Blanchard Mosaka ya Wenge BCBG ya JB Mpia na Papa Chéri. Bye. the Lord.